Bonsoir, bonsoir, mbote na bino balandi, bandeko na biso ya basi lokwa ba mama batata. Ah oui. En tout cas, toza en live pour comprendre biso, live ezalaka kaka ndenge bomona. En tout cas, toye awa biso bandeko na bino to se permettre to telema liboso na bino. Pour na to solo la moke maimaza koleka na kati ya communauté na biso. Toyebi vraiment ke na kati na biso moto moko abongi na ye aza te. Biso nyonso toza na kati ya bamabe na biso oyo nzambe ayebi o moto na moto ayebi. Alors toye to partager moke tosungana na biso na biso tolobalela na makambo eza koleka. En ce qui concerne bino bomoni réseaux sociaux ndenge tomboki, toza komona makambo ezoleka ya mboka na biso kote ya mangomba na biso toza kokende kosambela. Na kati ya mboka na biso mai nyonso eza kotungisa pepe congolais. Pourquoi mabe eza koumina na kati na biso? Pourquoi mboka na biso eza kotondisa makala na kati ya pasi? Eloko nini eza kosala ke biso toumina na kati ya makambo wana? Yango lelo toye toza kose poser ba question na place tozala biso moko, toye liboso na bino pour na to partager biso nyonso to ensemble, tokoka kopesa na mayele, tokoka kolobela po toyeba ndenge nini toyi kotambola lobi. Nazanga moko te, nazana mamuluba bino nyonso tu boyebi bao bayebi bien mama Fatou Ilunga. Ye pe azali na chaîne na YouTube Fatou Ilunga TV. Bobo sanate bokende ko s'abonner massivement parce que to bandi ba série ya émission ya ko solola ma nyonso ekoki ko pesa biso chance to évoluer malamu na kati ya bomoi na biso. En tout cas, sans plus tarder na koloba bonsoir na mama Fatou natikela epe maloba po to ko démarrer émission na biso na o esengi biso lelo. Bonsoir Makana Yama. Ça va ma belle? Ça va très bien par la grâce de l'Éternel. Malgré il fait un peu tard, mais tout solo là, moi mouké. Concernant maman chez eux, les gars vraiment tout mes gars, ça n'attend moi ba idée mouké pour trop c'est trop. To lembi. Oh amoni ke bako participer numéro ezawana, bako benga et tout. Pour to mes gars ça moi un peu échange hein. Na les gars mboka na biso pour Moïse Mbiye. Oh passer na biso quand même na maman Eliane moi na biso et tout. To me consola siriango parce que trop c'est trop soni et l'équipe biso quoi mambo l'équipe trop na mboka na to ebitelo ni to komi wapi. C'est ça. Oh bamoni ba participer pour me ko benga on est en direct, il y a pas de souci. Oh là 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 là, on essaie un peu. Tente maman mukie na no pona Moïse Mbiye. Ota lelo bande bandaki. Mokilio bande konanga eza nzambe eza biso te hein. Eza ya biso te, to ba sumu ki biso nyonso mais mabe tellement eleki trop na mboka na biso nzamba bado frapper. Banda nzambe o nyonso eza nzambe. Ye mutu aza sima ya bana na nyonso nde baobimana ezali bango moko te hein. Eza vraiment nzambe. To ba bien que anoyo eza année vraiment ya délivrance, année ya victoire pour na mboka na biso. Pas eleki. Ba problème tellement leki na musoto na ndekutu bo banana kolobela mambongo eza te ngai ezosanga tellement soni. Soni eleki bande banda na ko quand même pas koleka kolobela ngo po na ebité na ebelo to ça te mais vraiment to te on sera maboko nzambe parce que soto bito kima ko sambela ça ne va pas. To kima ko sambela te vraiment bande konanga non nyonso eleka ezalaki batebele ba côté la passer Moïse Mbiye comme quoi que na contre yete na lingaki na linga banzembo na e. Mais vraiment, tu commis un peu dessus, quoi. Zambeka les gars na ko limbisa. Vraiment, pas si, à celle biso, vraiment pas si, à celle biso, passe ma casse parce que tu as bandé monnaie, pardon, ils ont aidé, ils ont belé. Mais t'as là, les lots, n'enge, pas ba commissi biso, bon, moutou, azaka moutou.
bandeko na nga nyonso motu moko alemba na ye te koprie motu alemba nde koprie te parce que soki ezalaki ye moko Jésus Christ de Nazareth moto asali biso bongo oye nde moto asente oye nde moto alongosi mwasi zemi wana toki motema pasi mais tant que eza yango ye te ezaka moto azaka moto en tout cas moto azali vraiment oyo aza juste aza na ye te saint aza na ye te eza yango normal aza moto akwei mais en tout cas vraiment mpo na nga paster vraiment ameka ata kosenga ata pardon mpenza okosenga ata pardon na bato osengi na mokili osengi na nzambe osengi na biso bandimi mpo na nini esala ata bien binoka bogei kaka bapapa na nga leba oloba o ne juge point boto juge point te toke juge siko banani kasi bambisi na mai na likambo ezali omikitisi osengi kame ata bolimbiso oyebi mitema bato combien papa ozokisi ya solo wana bala mpo lino okobala te oyo ata kutu batie stade a okobala te mais sikoyo vraimen ozobima biso wapi tala vraimen makambo osali biso vraimen mpasi makasi mais vraiment nde tolobaki moto aka moto tokima biso kosambela te tosambela parce que tosambela mpona bato ya mokili te toza dessus mingi parce que tokomi siko toatema tokomi bafanatique tro ya bapaster na biso yango moi tozozala dessus makasi boye ebeti biso mingi parce que tozali trop bapaster yango oyo eloko esali biso mpasi yango wana toyoki mpasi pour ça quoi mais tokima na biso kosambela te parce que sans nzambe na bamaboto toa na bango ya bandoki oyo sans nzambe tokosala nini eza mpo bazwa biso bien lobo oza mopona biso oza mopona molala ya poyi kitoko tosambeli te ye me atindeli mpenza baange pembeni baobatela yo mais so oza moponami te olalaka noka bon kasi mpo olamuka ntongo ya pasi te donc yango foka tosambela kaka so toyi tolanda kaka moto aza kaka moto tokolanda te paster bakwei tosambela kaka mpona bango mpo nzambe akoka vraiment kosala mpona bango mpe bamikitisa bomikitisa mpe bosenga ata bolimbisi bozotiaka lolendo tala moninga oyo mosuku omone nani wasenge bolimbisi nani walelaki Michel Bakenda ye quand même asala ata mwa nini me paster Moïse na nanio na Mike Kalambai baluba mpenza ya solosolo bolinga baorgueil bobotama na makilani eza kaka bokotelema bokomata bangomba te mpona kokweyisa baorgueil wana bokweyisa papa baorgueil ezosala bino wana vraiment bosenga ata bolimbisi bato bolimbisa bango bino parceke tozaka bato oyo aza sa aza na ye te mpona evite biloko nyonso oyo o mosusu Mike abalaki pareil osaka n'importe quoi yo mpe obala te osaka n'importe quoi tozoyeba te loni tosala tokoloba o te ne juge point boti kojuge boti kosimba bawin mais non faut arrêter jusqu'où la toketi wapi mais bozozokisa bato ebele bapapa na nga vraiment toyebi lelo tosala te bofingisa bato na niveau mo surtout baluba vraiment baza ya kosambwa baluba baza ya kosambwa moso ezobima ezaka baluba kaka c'est la honte paster Moïse mbi ozomata susu na chere kote ya susu oloke te kuna mpa bobandi su kobwakela to bambwakela obandi su bambwakela banini orke na momo eza moma papa na nga kota mpe ya mabondeli nzambe alinga te ya yo nini kota ya mabondeli ke otelema ozomona bien ke kozobwaka bajeton et tout bafana kuite ebele bazalaki baolobaki eza lokuta ya lokuta yebi na eloko te mais sikoyo lelo ekomi nini ofiance oyebimi siko fiance na yo oke fiance mwana na banebi okana kobala soko obalaki yo ye ongobima bangambo nyonso papa na ngai tala mopasi epai bomemi biso sikoyo bomemi biso wapi na mawa na pasi boyebi kombia bato oyo baboyi mpenza babi okosambala bango su te nga azopesa bino courage botikala bino te mpo bato tokokufa na biso tokotika liloba nzambe kotikala libela moto akokenda akufi me liloba nzambe kotikala libela na libela bolemba na bino te mpona moto ya mokili asali mabe alingi olembi mbala moko nzambe osambela bapapa na tala
bandoki nde basepeli bandoki basepeli makasi ya ba YouTube na ba chor batonda no monte ne ba chwa commentaire bale bisi biso boba na bine bosambela sute ya solo wana na ba promo biso africain to ana ngo wana ya so sambete mobuluti tokotika nzambe te foka to sambela courage en tout cas pour la mutu nyonso mais en tout cas basala nzambe bo changer vous ebele boze bene ba église bo bozo saka bana batu mabe bo samba mambimba kwa biso bo mabe biso nyonso tolenga par là na ba pasteur ba moko kosaka bato nga mutu moko akosaka na engai mais oui oye l'église bo nzamba la kisinga bino banzamba la saka bino nzamba la kisingai moi sa vie na ngeza yo ekoma moko bala bo ekomio bayebisi nga za maladi maladi yo komona nga nango likoloka vraiment je sais pas bolinga bomona mwasi azala propre na kati église te kaka nzambe alakisi nga ozokasa na mbongo ya kopia yo nzambe alakisi ngai bon skona nyonso wana mpe foti ya bapaster oui c'est vrai bazosala mpe bamabe ndenge nini bazoprofite na bafaiblesse oyo bafidèle bazoya na kati église koyebisa bango bamakambo ndeti nga na part nanga conseil nakoki kopesa na bandeko basi surtout mingi eza mpona biso bamama ezali ke yo mondibi oyo oke na kati église oza na baproblème na yo eloko ya liboso soki oye na kati église kowelisa na koyebisa basali na nzambe makambo eza na kati na yo te soki bato wana baza bato ya saint esprit ke nzambe alobaka na kati na bango mpo ti yo longwe na ndako na yo ozoya na kati église nzambe ayebi yo ayeba yo deja bazoyeba makambo ezozala na kati na yo ntango yo okomi na kati église so wana mowumu na nzambe ke naza na besoin molimo mosantu eza na kati na yo elobela ngai na kati ya makambo oyo naza nango yo nde sikoyo koyoka oyo ekobima epa mokambi na yo église soki mokambi na yo église abimisi yo makambo eza na kati na yo place yo koyeba ke non moto mpenza bonzambe eza na kati et puis eloko moko ezali toyeba ke toyoka église mpona osambela mpona milimo na biso bible ezoloba nzambe ndenge aza wana ti asalaki biso bato ayebi biloko nyonso tozango na kati ya mokito wana posa nango mpo ye mo moto asalaki biso mpo tolia tolata tomela tovivre na vie ya mokido epesamela biso eza lokola papa mama aboti mwana devoir ya mwana aza mwana moke mama na papa mobalukaki mama na papa baza na devoir ya kolesa mwana ya koeduke ye ya kolesa ndenge mpe nzambe aza na kati epa na biso parce que ye moko moto apona biso tozala ye moko moto asala mokili na ye ye moko mpe alingaka biso bato tozala na kati ya mokili donc nzambe wana ayebi biso aza mpe na devoir mpona biso kopesa biso oyo ezali droit na biso na mabele sikoyo biso toza kokosama parce que toza mpe presse na vie banzimi mingi mpe bozokende na kati église bozo okena yo moko ozona na esprit ya impudicité ozokena ozolula nonga pasteur otina ke il faut pasteur wala linganga kaka il faut ka anabima na ye il faut ka anazala na ye siko soko kute na pasteur opazani na misala oyo azosala nzambe ya sote suka na oyo ezali okotangisa mama miso mpo aza na ye na besoin na yo te yo mitiki ye azwi yo aprofite na faiblesse ya makambo oyo oyeli ye oyo koyebisa ye kote wana baser fo tosala attention bokenda ngulungulu te koyebisaka bapasi ngai na mwana oyo nakoli na kati église nabotami na bima nakoli na bima mais naopesa bino eloko monde naza boye peut-être batamoke bakoki kointerpréter mais moto ayebi vi nanga koleka nga moko aza te natikala jamais kokende pa mosakoli na église o bomonde naza boye nako epuis mutu moko mpe te atikala basali na nzambe ya solo baza oyo nzambe inspiraka bango baza ebele na kati ya communauté wana me naya koyebisa moto te ke yo naza likambo boye ezolekela nge ezosala boye nalingaka bango nde baloba nanga epuis ndenge toza boye toyebi ke oyo aza koloba likambo eza na nzela oyo mpenza nzambe alobeli ya solo oyo mpe nzambe alobeli te pourkui basakana na biso te mpo basali na nzambe mingi soki yo mondimi oyo oyebisi ye makambo nao akomi kojoue kaka na makambo eza na nzoto ayebi ke yo ye oluka libala oluka kobota oza na baproblème na famille makambo ebele azotourne na kati ya makambo mais mpo oyeba église oyo mpe bamoto wana aza mpenza ya solo il faut koluka yenda banda kolobela oyo nzambe alobi mpo nzambe moto ayebi yo alors kobondela nzambe bandeko bolemba yango te parce que bata mokili basali mabe bosambela nzambe parce que nzambe ye ayebi bino
eza na kati ya ndako no esi kofanda biso nyonso ezaka bango biso lokwa tozoteya tozofaire partir na kati voilà tozofaire partir na kati et surtout so totali na makambo ya paster Moïse Mbiye boyebake na kati ya baeglise milimo mabe eyaka na kotouche na bato ya liboso bachantre bachantre yo chantre so ozoya église ozobondela te oza na prière te outi na ndako no ngulungulu oyebi ndenge oluka nzambe a partir ya ndako na yo te ntango ozokende église combien de milimo ezoya na kati église combien de milimo oyo ozokuta mpo tata wana mama wana bana na famille bauti de gauche à droite baza mpe na milimo na bango na makambo na bango mpo mingi mpe baye na kati église baye mpo na koluka lobiko te baye mpo na kobebisa mpo Bible ezotalisa biso baponami bazali babiangami mpe bazali bato mosusu oyana ayeleka mpo akanga chance ya baninga aza nde motindami na nzambe te aponami na ye mpe te awuti na ye na bilakeli mabe aye wana mpona kodétruire mpona kobebisa sikoyo soki yo ye na kati église yo ozoluka no na makambo boye noka o te lokwa naza kobota te fonaki esambela de osambela no nzambe kaka mpo bota mais senga nzambe merci eza kwande tolamuka na ntongo devoir na biso na kati ndako on doit dire bonjour à notre papa. On doit dire bonjour à notre maman. C'est aussi pas nzambe za bongo. Tant yo lamuki, il faut aussi nzambe no merci. Il faut koye bise oyo lingi. Il faut koye bise oyo zo luka. Oyo za nango bosenga. Soki munzamba moni ke na momana il faut pesa yo eloko wana. Akosane. Bon, batu baza ko benga eto yamba appel moko ekotiawa. Allô? Tozoloba téléphone tolongolaki na nini totiaki silencieux. Désolé. Ça va? Et Cathy. Allô? Bon, ndeko moi c'est benge biso mais Cathy, je crois pour rappeler bien ça to rappeler hein. To rappeler. Donc voilà. C'est vrai basali na nzambe bazo sala mabe bazo kolongola batu bondi makobanga mobango na nzambe. C'est comme si mabe na bango eza justifié pa ya nzambe. Allô? Répondeur. Bon, ako rappeler moko. Donc baza lokola batu moko masumu na bango eza justifié. Ata basali pona bango eza normal. Mais liboso nzambe na pasteur, na yo moto ozoke kosambela epa ya nzambe. Donc ekela monyoso liboso nzambe toza ndenge moko. Mutu aleki mutu na bapete na mapeka. Même pasteur ndenge azana il faut luka bokonzi ya likolo. Soki pasteur ate ya ko mobango na nzambe, donc ye moko pe fo ye kola ko banga nzambe. Po ezate ke yo banga ya banga te. Odomona te zontsani ne yanga akina raison. Allô? Oui. Oui, bon. Okoko diminuer volume pas non kuna parce que pour ezo ça biso retour. Bon, donc Boni. Oui. Tozo yo kayo pour l'intervention. C'est présente-toi et Loba Ozalan. Oui, parce que là tu continues à parler Tosi sur la to yambeza juste retard il y a raison. A diminuer télé na yo. Ouais. Alors tozo yo kayo ndeko. Ouais, bonsoir maman. La vidéo en fait par rapport à thème moi je me présente en fait je suis Rosette. Oui. En fait, je voulais juste intervenir pour le thème Oyo. Donc, par rapport à commentaire on a lundi, des Koliboso à lobby, en fait, ouais, dans la balinette. Oui. Donc, les gens dans le baboué. Est-ce que, juste ma question, tout le monde chrétien? Bien sûr. C'est-à-dire que, donc, si vous êtes chrétien, c'est que Nzambe a lobby la pébino. Bien sûr. Donc, c'est vrai que je pense que Dieu vous parle et Saint-Esprit en a quatre minutes parce que si vous en avez Saint-Esprit, vous devez déjà deviner il s'agissait de quoi. Oui. Nous sommes dans quel temps. Si nous lisons vraiment la Bible, surtout dans l'Apocalypse, en ce moment, il faut lire beaucoup plus l'Apocalypse.
On a tout le courir. Oui. Et si vraiment vous avez des Saint-Esprit comme parce que vous parlez sur ces sujets, oui. donc donc vous devez déjà savoir qu'on doit courir vers quel temps. Oui. Nous sommes dans Saint-Esprit déjà on a tenter peut-être intervenir. Oui. Là, ce qui m'a choqué dans ça, oui, excusez-moi la terme, mais il ne s'agit pas de Congo, Louba, quelque part, on ne parle pas d'un tribu. Nous sommes dans la tribité, nous sommes donc, quand vous parlez d'un sujet, ils sont sensibles, sujet sensible quoi? Je parle de la parole de Dieu. Oui. C'est pas un sujet où la métacalisation ou et tout ça, mais il s'agissait d'un parole de Dieu. Et puis pour moi, mon opinion là, ça n'engage que moi. Oui. Cet homme-là, il n'est pas. Donc, déjà, quand on a souligné que déjà, vous avez un parti pris de parler de Balouba, l'église, le Saint-Esprit, si le Saint-Esprit est avec toi, nos saints et un parti pris. Si vous parlez vraiment de la parole, comme il se doit, donc vous, on va préjuger, a priori, et on a donc besoin déjà de la partie première. Et puis, là, deuxième point, exact. Si nous tenions sur la Saint-Esprit, parce que là, on ne parle pas du combat. Oui. Le combat, donc, on ne parle pas de notre combat, on parle de notre Congo, surtout dans la bataille d'amour boyé, vis-à-vis de la Congo et tout ça. Non, on parle de Nzambe ou Asala Mokilio ou Akabola Bababeli. Donc, un peu de respect pour la bateau, directement, toi, tu as l'Esprit Saint avec toi, directement, tu sens que ce n'est ni pour la témoignage à la ridiculiser, ce n'est pas parce que mon père ou mon frère a rien à voir. Quand Zambé sera se décider à exposer, c'est-à-dire comme ils sont inasuka, quel que soit poni ni yozolata, quel que soit l'ondini ni yozomema, Zambé écoute ce qui on a tout à la espoir et histoire il y a Saoul. Ouais. On comprend que Dieu, s'il veut te faire quelque chose, nous t'avons aidé dans la technique, nous avons dit, mais la temps, la moi, nous avons dit, mais dans la mort, il y a mon tomo rapidité, dans la mort, il y a mon tomo qui est en bon, tout dans la Bible est bien bandé qu'on a. Tout au bang en Zambé, je dis tout soit pour quitter. Moi, je dis toujours, on t'a cocasate. Mutaleki muninga makambantamba zate mais biso nesto mekola mais zamba pesi ton kola ton batwa benga ke o un loin de Dieu si un loin de Dieu tu es loin de Dieu parce que si tu es loin de Dieu Dieu t'exposera aux yeux de tous aux yeux du monde à pour ridiculiser mais si on est loin de Dieu nzambe kaka yemora ndenga sala sol pour révéler peu battu. Et on a vu si bien tout à l'heure, je reviens, na kena makomi, on a créé comme ça, les cambasso, il y a son, on a commis Paul. Donc, il va toi, il y a été dans la carte, côté, ma côté, de la Jésus-Christ a revenu, les 12 apôtres. Là, en même temps, solo, on a calé là-bas. Mais Dieu a parlé. Donc, makambo on a ici batumo bazana na kati kuna ake ko ibi c'est sol que na loti sendo to miso za ko to ok o kuta na mutu na mbala mo mutu ote maboko mo miso mutu azomola tikota Dieu parlait comme ça. Ça me sera poni aye ata mutu asata ko zoya sukoli. Ce n'est pas à nous de prendre la partie de parti pris de dire que non biso non moi j'ai pas non na on ça n'engage que nga non, non, écoute un peu. On est tellement aveuglé, non, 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 nakatiote, madame Yoka, nakatiote, olobi quand même te yokio, to boite. Ezali, to ebi que ça tant ya nzambe, parce que sans nzambe, mangamonyo seko bimate. Déjà bano babim sama mwane eza soki ezali na makasi mo ba ngalo bana bango te ezali nzambe to ebi ke ezali nzambe na tant que ngana lobeli ke baluba ngela ksate na côté bango parce que ou soit ke ngala muluba non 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 eza parce que batongo nyonso kaka eza kaka baluba et ça capé quand même moi un peu soni mais to ebi ke tant eza
te nzambe Moïse mbi soki yaza ko sela nzambe bu solo penda solo ndama ko seso ni boyete ye moko amiyebi ye moko parce que tant to lobe ko moto zo juger ye ndenge bato bazali jusqu'à présent lelo kutunde esa soki ndeni pona mwana wana ndenge abisi ba preuve ba audio banini yango bato mosusu ko bande kozwa part à mwana wana mais la plupart bazalaki bazo critiquer mwana wana makasi ke bon mwana zo beza lukuta et tout nayebi ke za temps ya nzambe parce que sans nzambe ba véritable ko bimate ya nzamba okisa mwana esoni boyete ata babuncho ndeni soka na yo kolonga kaka mais zomona na ke eza vérité ne vous enquête pas pour le baké to le baké ya baluba peut-être ndenge na lobeli olimbisa to aka batu mais to le baluba te to ebi ke nzambe aza nzambe ya mutu nyonso eza tribité na le na part na ngana muna ok c'est trop ça. Pourquoi quand il faut les akaka baluba kaka mamoizo bakaka baluba kaka c'est la honte et l'autre le belezali ke en tout cas basali batu pasi po batu belé bazaka ke na tiki na ko samba na otaba commentaire baninga mingi o ba osaba live banini batu bazaka na tiki na ko samba na ke na so église te mais non tu sais to ko boya nzambe te hein biso to soto ke na ko samba eza pona nzambe eza pona bango te bango basala nzambe ebi ndenga oje bango ye moko mondenga zumisa mo libanda nzambe moko bisa mo libanda pona mabe na bango yango biso to ko tika ko sambela pona bango te ozo comprendre tant que no sambela to ke no luka nzambe na biso muto akena oluka elongi ya nzambe moko ko landa mutu te parce que soto to landa mambo bato bele ba kwesami ya bato bele ba kwesami to ba na sens ke bato to tika na biso ko prier te to landa biso ka nzambe to landa bango te baza bato muto tika la ka mutu c'est ça quoi c'est ça na sens biso to lobeli. Mais merci quand même pour la remarque de lobby quoi mais elle est dans sens où on a de comprendre. D'accord. En tout cas, vraiment, oui, je la comprends, mais pour qu'est-ce que je voulais dire? Nathan l'a demandé mathematique parce que moi je défends beaucoup plus la Bible et je ne défends pas la Bible parce que Saint-Esprit lui-même, Saint-Esprit va faire la publicité. Même la l'église, on va tout voir sur l'internet, détrompons-nous. Parce que nous allons détromper-vous comme si nous sommes et puis na lobaka na ndenge na lobaka mutu soki na olie otondite oli omoni ke nano mikokite okena kondima présent pour lobaki moi je suis na kokina sa lanza parce que chose là on a ba sentiment moboé ya moki ba sentiment démoniaque ba sentiment ya ba bolinga ba ya bande ya ba famille ko linge cool ko lata moti ko linga nzambete moi je dis toujours si tu as nzambe olinga d'abord en premier lieu olinga na nzambe avant olinga ba parents na olinga na nzambe après wali ko kita ko linga libota na yo même Jésus sur la croix non baba même avant que tu sois comme na croix na temple azote ya basien quand ba ye ko benga ye maman na yo na bande ko no bazela bi maman na bande ko na c'est comment ça commence par vous donc na za o azo yo kazo to sali lo banzam yende azali de ko la ngai Jésus même l'a dit étant cher étant qu'aimé. Donc, il a bien dit, na kata temple la réponse de bongo. Et puis quand on va venir maman na yo azali kiboso azo pour dans réponse à zone sec. Et puis na kata croix, on dit kala moi na mère regarde Jean, ton fils n'a tiqué imouillé. Donc cela veut dire que quelqu'un qui craint Dieu, je connais son cœur, le cœur des gens. Azo Seigneur, maman regarde ton fils. Après si moi nanaye, il faut la molimo. Tout ça pour dire que c'est qu'il y a le même esprit que toi, il n'y a pas de sentiments démoniaques. Moi, excusez-moi la terme, mais ça c'est que nazal sensible. Mais moi, j'aime d'abord Dieu. Parce que il faut d'abord aimer, apprendre à aimer Dieu, de l'adorer. Parce que si on dit on lingi bato ozala dessus, si on lingi momo ozala dessus maman, si on lingi église. Église la bino batu batambola te yango ndozo mona batu bangaki na bango moni moto pena mama ndengo zawana soko lingi nzambe laisse-moi te dire que so linga vraiment nzambe même bana no bana comprendre que maman c'est comme si tu nous aimes pas moi on dit que yo moko binisa bango na makati ya libomo na yo ya mitoko na yo mais bana no ba ka sozo linga bango que tu fais tout ça pour eux pour nous protéger bango pour nzamba sala bango ngolu lobi na tonga ta uzate bango babika na bonzambe babika donc cela veut dire oh nzamba bina surtout lingana noyé mais ce qu'on a fait vraiment quand tu vois les gens dire
que non, tous les mythes qui sont l'église, mais c'est des aveugles. Ouais. C'est des moutons, là. Oh, bah, qui parce que si quelqu'un qui a l'esprit en lui, avant que cette histoire arrive, on a yo quitté. Studio kende to na place mo boye mo na otepena volume makasi ba son zo yo ko na ba retour oyembi kala oyemba ya lelo te ça fait plus de 20 ans on a oyemba mais comment c'est pareil donc cela veut dire yoka banzembo na ndeko na biso oyo amobali bajoloba yoka banzembo tant les gens disaient que on a des guégués et tout le monde s'enflammait pour dire pour et le contre et maintenant l'autre moi ça dans comment vous savez on avait tout ça. Baedaka ete toyebi maman. Toyebi. Baedaka ete. Laissez le Saint-Esprit faire son propre pub dans son église. Et si tu as l'expérience avec Dieu, si tu lis la Bible, si tu es bien enseigné, mobali ya boyo libala ezati banda bazali banda bazotanga te baliete soko lingaka nzambe nalobi te ke oza na chagrin te ekoya okoyeba kosurpasser parce que le Saint-Esprit est avec toi. C'est ce que vous voulez dire. Donc tout ça, c'est des aveugles, les gens qui sont des sentimentales, donc des babandimi, les gens qui acceptent tout. Mais si tu as l'Esprit Saint avec toi, tu sauras te contrôler et te laisser être guidé par le Saint-Esprit. C'est ce que je voulais dire en fait. Oui, oui. Désolée de vraiment beaucoup voulez il n'y a pas de souci. Parce que les ennemis sont déjà Nzambe apona baza na bango déjà. Et puis wana tomonaka wana ba publicité, les gens disent que l'église na biso bazong ça c'est de pub bien fondé. Si tu es bien fondé na kati ya liloba, attends biso tozala na l'église. L'église on bazo loba, on a pena batu ba yele lolobi ba lobi na yo, somona Saint-Esprit Dieu côté ni na loba na mutu vi na yo ba na ezaki passé, en loba no ezala te ba na mukile ba na so tangi Bible bien on ezala te. Mais les gens sont bluffés. Pour na baki sama ba prophétie pour na mutu lokola yo aibisa yo vie na yo futur na yo pe passer là mais c'est quoi ça les gens sont aveuglés je suis désolé mais nzamba kosunga biso to sambelaka pona bango ya pas de souci ya kosungaka mais nde mutu totika na biso kosambela te totika te pardon parce que ebele banga osambela su te moni makamona ki su église te non passer en nyonso tout est ndenge moko nyonso tout est église nyonso tout est peut-être ko sambelo bato yo ko sambela soute peut-être na bekati ya l'église wande baboyi ko kende mais mutu yo mona conscience na yo ebike vie na yo eza tata ya wazali kolo do yo mona kati ndako esiko ozali donc ko sambela avant que sambela na l'église il faut non ko sambela no yo mona na kati ndako no ndo motema no za no temple wa liboso bible zo senga o Bible eza koloba temple ya Yahweh ezali motema ya moto eza no ba bâtiment te eza no le bâtiment te ezali kati ya moto bizaleli na yo moto makambo yo zosala yango ezolakisa ki bonzambe eza akati noza kotosa o nzamba lingi eza bato mosusu bazo se tromper en croyant que na telemi na tongo na ki église na kosambela oui eza mabeto ke kuta na pe lisanga eza sengo po to tombola flamme moko ya munene e matepa ya nzambe eza malamu eza mabete mais yo muto yo telemi emsu muto aki église kosambela mais zwa bizaleli oloni nini polo be obuka nini bah voilà. C'est n'importe quoi. Tout ça, moi, je dis par rapport au monde, tu vois, comme le concert n'a pas tout ça fait 20 ans, que tout ça, plus de 20 ans ou 20 ans, le concert, les autres étaient sautés, il y a 12 ans, il y a cela 12 ans, mais avant, quand il y avait des concerts, nous autres ici, il y a plus de 20 ans là maintenant que tout ça à poto tant que si kabalo banso on topé simino ka 6 mois européen na bino les mêmes personnes qui nous disaient que topé simino 6 mois européen lelo to ko mona ba olanda ba pasteur na sima pourquoi parce que ba yi dans ba sana biso grâce to ko maka avant mais lelo oyo
toni pesi ba chapeau te nzambe moko azo nani aza nani parce que toso toza na sika makolo nzambe mpona oyekola tolandaka nzambe tolanda biso to mpo tomboka materiel okini mpasi okokende mingi na baeglise et tout ça non rien à voir. Moi, quand j'entends parler, non, dans quelque chose d'église, c'est parce que mon tata, la Bible était à aucune église. Voilà, ce n'est pas des églises, c'est des bâtiments. Comme notre frère JF, ils font des églises, ils ont des bâtiments, ils ont des boutiques. Et ça, l'association, déjà, ils ont enregistré comme des églises. C'est pas reconnu comme des églises du Seigneur, comme ils ont la parole de l'Église. Même les âmes pas évident, c'est écrit aussi dans la Bible. Non, rien à voir. Tu sais quoi? C'est des bandits. Les gens qui acceptent tout. Il y a ma famille, c'est comme une stratégie. Quand même, malobana, ba yebeli biso na nka ngo ba tourna biso kaka yango wana ba biso ko ye oyeli boye oyeli libala oyeli mamba kindoki donc batuana faut pas bima ya moni les gens maman elle bisara tout à l'heure dans no baké le batuana au moni ba bazo bato ke soute c'est pas les fanatiques faut pas bima na kati ki fanatisme ba bima na bango na kati wana o baké de ça là c'est des actes fanatiques donc ba okende ba mona te ba no banda okende kana et là moi changer raté désolé, en tout cas, merci vraiment dans l'initiative. Et puis, je pense que les gens vont sauter pour nous intervenir. Vraiment, c'est déjà pour les amis. Donc, dans la tête, pour nous partager nos avis. Nous avons vraiment à Sunga pour que les niveaux et que nous avons inspiré davantage pour la thématique et pour nous savoir pour développer en plus tard. Amen. Merci. Ok, merci beaucoup. En tout cas, merci Ndeko. Moi, si Ouachiko Benga Biso a édifié Biso na bandeko baza Olanda Biso. En tout cas, nakat na biso mutu moko ayebi ne mingi azate. Mais baloba ke soki moko alekaki na likambo moko boye avivaki déjà expérience nango akozala na facilité à côté ya bandeko mususu pona bayeba badinda na libulu oyo ya lekaki teza lokato ba mikolo o basi ba vivre longtemps na mokili bango nde balakisaka biso baleki bana nzela po bango basi batambolaki na nzela mokili wala po biso tokoka okwea te. En tout cas, on a besoin de participer. Numéro de téléphone, on a besoin de mais c'est une initiative qui fait ça depuis longtemps. Il fait alors, voilà tout justement. Alors, bozanga kobenga te vraiment to solo là parce que to pesa na mayele. Omoni na kati na biso mayele musutu kozwa na kati ya kobanga nzambe. Mayele musupe koya na kati na biso na kati ya bolingo. Même Bible ezotelisa biso soki tokoza na kati ya bolingo tokoyeba kosungana. Yoka sata na kati ya l'église tozwa nano mabe ya pasteur Mbi totiono entre parenthèses. Vraiment na kati ya lingomba soki bolingo bondeko ekozala te yango place mabe ezwake evandaka ezwake sika. Pourquoi? Soki Moïse Mbi to bandeko mususu to parler sur ye parce que le quoi ye mutaza na kati actualité soki azalaki penza na bolingo ya komona ke ba o baza lokwa baleki nanga basi nakoki kosala bango mabete et puis nazali o babengi mosali na nzambe pe nzambe asolola na kati na ye eza babilo mususu elekate. Et ça les maths même Bible ezolobela biso tokoyeba bato wana na kati ya misala ba tokoyeba on ba fruit o baza kobota misala na bango ndizolakisa biso ke bato baza ya nzambe to baza ya nzambe te bandeko botika okufela ba miracle botika okufela même Bible ezolobela biso na mikolo asuka tokomona bato bakosala bikamu esikoleka kuto Jésus Christ asalaki boso kutu ba osala o tomona na ba film na ba vidéo mo bozo tiela sur ba réseaux sociaux pasteur aya abeti fidèle lokolo na libumu tu mona muntu ayoki pasi mo lo bate o délivrance bandeko to fungola misoko surtout na communauté na biso ba congolais tambo kana biso ndezo kene poani nzambe pa vanda ka esika kinezali mwana bato bine vérité babandi ko finga ye alobi ya vivre mayo kozana mwana no basale moyo osepela nango bien ndeko na yo totika na ko jija biso ba congolais vraiment tolinga ko wela na koloba avant
likambo oyoki na vérité na te mais yo bandi ozwa part nano ya mutu mosusu nano ok il fallait pas kokotela ni mwana wana ni ye surtout ke mwana wana kutu nga na kokotele mpo azaka mwana aza mwana moke mwana mwasi en plus nga mpona wana omona ke azoloba pamba te mpo soki lokuta akokomema ti papa ne bake tribunal te nayeba eke eza bongo mais mabenga azomona onga mwana mabe mpona Moïse Mbi il fallait quand même amikitisa vraiment asenga quand même bolimbisi na peuple et tout ye vraiment azali mokambi osali biloko ya ndenge wana donc ezolakisa déjà bafruit no yango wana ezolakisaki oza vraiment osalela nzambe te parce que ozo osalela nzambe okokoma bongo te lobi bazongi akelakisa ndako na ye bando otune baquestion azosepela ni bato bantoure ye nzambe tokompana na suka solo mais tolemba na biso kosambela te tosambelaka na biso so esifi tosamba bandako fo kozala nde na mabondeli makasi mpe na bandako parce que so toti kosambela bandeko na nga tolemba biso mamba kosambela te ata okende eglise te mais olamuki sambela na ndako no na bana na yo mokili ekomi nango na suka so bolobi o ne juge point non ntango mabe ezali foka kolobaka foka koloba ça fait vraiment mal hein? Mais nzambe vraiment basunga nzambe te ye moko nzambe moto asamaka mne wana eza ye mpo mona mwana mwa mokia ndenge wana telema abimisama mama minene boye ekomi mpe okomi bana tribunal obi oyo c'est ma fiancé il faut ezala nzambe hein? Nzambe ndenge aza na okende likambo neti na suka ata bakiti bamati ndenge nini président moto abengi kuna mpo batika ye bakanga ye te mais juge munene avocat munene wana likolo ye corruption mpana ezalaka te ye moto akokata makambo wana parce que ye nde moto alingi esalama boye ye moto akokata makambo nyonso ezobima tala YouTube ndenge etelemi egangi vraiment butu lokola moi kaka makambo wana babosema mboka ndenge eza oyo bazokufa kuna baza ebele na babeni kuna donc basi tokomi biloko pamba banzoto na biso esambwe balobelaka jamais yango mais kaka le bamoni makambo ya ni kaka ebimi ayayayayaya bato bana esengo makasi nolanda bemission mosusu mwa bato baobenga tindela ngai te olobaka tindela ngai nini andeni otindeli ngai te batinda mposa nango nini baoloka yo mutakala baya moto omona ngo eza bamachance wana me bino bosepelaka bomona yango kaka bomona mposa nango nini yo moko mpo ozala nango te soki omona yango osala nango nini vraiment tokomi na suka mokili vraiment nzambe vraiment asungaka biso mpo biso moko vraiment tokokele o moko te mais en tout cas vraiment tolemba te bamama bapapa tolemba na biso te nde bakomi na suka efa bimisa bango moko bongo babima bango so libanda toyeba bango amabe nyonso babimisa bango mpe esili te akobimisa bango moko na misala bango nyonso amabe wana le jier alobaka bafingaka ye te basokolaka ye makasi amoni sikoyo tokoma opesa raison kaka ezaka na juge point to juge te wapi ntango mabe esama na bible mpe koma ifo kojuge mabe ntango ezali fo koloba kaka vraiment nazopiaka courage ke tosambela na biso kaka totika nzambe te sans nzambe toana biso eloko te ebele vraiment bopito manga nakendeki avant-hier mwana ya Karine azaki mwa moki ayokaki nzoto bien te bamba bakende hôpital na neker anga nalandi bango le nakomi kuna boyebi ko hôpital ndenge ezalaka bino boyelika mosusu onje maladi eyeme su makasi mpo boyebi kokuta bato ya maladi koteka na urgence kote tokotaki wana na vanda na seconde ata 30 minutes nabi nzambe merci totambola boye vraiment nzambe merci vraiment bato bamona mpasi namona mwana moko mwana afeza ba 5 ans na kati ya velo ana poma misu ana nzoto soki nde natali boye nabi nzambe vraiment nzambe nabite na commission ya solo na hôpital vraiment bato bamonaka mpasi tokumisaka nzambe mpo sa nzambe vraiment eloko te dans tout ça oyo nyonso ezobima eza ye moko boye bango deja ndenge eza wana asakebisaki bango deja bayoki te yango abimisi bango na poisa ndenge wana yango abimisi bango na poisa donc
C'est tout ce qu'on peut dire. Hein? Mais makamuso bezali toboite, c'est vrai nzambe a kobimisa na kwa ça. Makamuso zo dépendre pe est-ce que esika yango milier yango. Nzambe penza zalaka wana. Kasi on le bat. Soka za wana te. Faut te pape ko ça la différence. Soka za wana te kasi yango wana biso to ya. Na ye kene ko samba na nzambe ngana yebite parce que ngaza misu kaka mibale ngana yebite mutu ayeba toza misu 4 mutu aza fin wa yebi nyonso ezaka nzambe ata bango bamona makambo ata eza ndoki okoyeba nyonso te po akotikela ntango oyeba bango nyonso te ye moko nzambe mutu ayebi ngana ye nana ekosambela ti ntango yo ozokosa biso ye azomona ti azomona suka nango nini akobibiso libanda ya mwana oza innocente et que oza no pe nelembo même so pe mwana na paza nene lembo mobwe nzamba ponene eloko mobwe aza besoin eloko eza kati na ye beba te c'est tout à fait normal makambo pe ezala publier eyebana bapasteur baza parce que de toute façon mwana na kolonga parce que eza mambo ya nzambe eza nzambe moto atie mwana wana oyo mosusu baofinge modele nyonso mwa te bande ebandaki ndumba aza boye asaka na kofi asalaki boclip na intel te ata bosali bamascarade ndenge nini mpona kokota moïse mbie bino bozo renforcer lisusu non il faut botika ebolobele vérité mpo nini yalela makolo ya nzambe alelaka nzambe alelela ye alele pa nzambe mpo abimisa ye epai wana donc comment yo moto okobala te olobaka nzambe moto alingi bongo non toyamba appel mon père. Merci. Ouais. Bonsoir. Oui, allô, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, maman. Tozo yoko maman s'est présentée au Bengi Biso à partir de Tozo yoko maman. Allô. Allô, Tozo yoko te moi bana. Paris. D'accord. Okay. Merci Tozo Landa au nalandi l'intervention na bino makamno surtout ne bozoloba mais nalingaki nameka kopesa na moi point de vue na ngai moke selon raisonnement na ngai nalandi bainternet mosusu baintervenir nalandi bino mpe nde boza kointervenir na eloko moko oyo ngai nakoki koloba eza ke omoni toza nano na baproblème ebele na mboka na biso omoni makambo oyo ya paster Moïse Mbie ezwi ampleur moko monene ampleur wana c'est comme si c'est na mboka na biso nayebi te soki bino boyo bokenda mingi na Congo so bokenda mingi na Congo bomona nano responsabilité ya baparent na ndenge balongo wana place ya baparent bakita na se bana bamata likolo biso ntango toza kokola biloko tomona tata telemi mama telemi bazosololaki mwana nanga babimaki na ye mwana nanga basalaki ye boye vous à l'époque ezali mambo ya soni makasi nayebi te soki ozomona nano mpe na évolution ya mentalité basesa mentalité ezokoma mpe na niveau na biso baboti onga nayebi ntango toza kokola soki batimoka zemi ya pamba nayebiki na kala na quartier so basemoke mwana mama na bazotambola liso te o mwana ne batie zemi mama na okota ndako mama na oyoka soni makasi mais lelo okomona ke parents ozodéfendre ke mwana nanga batiaki ye zemi mwana nanga parce que soki oza na mwana na ndako ya aussi une responsabilité de parent si il y a aussi une responsabilité. Yo va parent na mwana na ndako mwana kosa 3-4 avortements yo si sur la quel côté. Dis-moi qu'il y a aussi quelque chose. Omoni to tchaka benda bon. Omoni bato to bena ba pasteur. Mutinyo surtout un pasteur n'est pas un saint. Biso photo ye bango asa sainte. 3 fois saint il y a que Jésus. Baza ba sainte, baza ba sainteté, baza ba toneti yo na ngai. Baza la masumu. Baoka posa kolia, baoka pongi, baoka nyonso ndenge moto ayokaka. So moi sika longo bilamba tikali kotakala liboso na eki mobali fo esala. Oui. Donc ce sont pas des saints. Ce que pensons on est toujours mémano, c'est vrai.
bazali bato neti nde tokana bana na classe professeur atangisa mwana aza teni na mwa rigueur moko mpo akoki komema selon vie na ye parce que aza modèle. À ce point là oui, mais mama na mwana wana azaka kosambela l'église. L'église wana. Mais maman wana ne soupçonnait rien du tout de son enfant. Moi, les parents ne surveillent plus rien. Moi, je juge au moins qu'il y a une part de responsabilité. Il y a ma parent. Pour moi, on va passer les autres choqués. On a des points de vue qui sont pas santé. Ça, c'est vrai. Surtout pour s'apprendre les cas qu'on n'a pas passé. Dans une zone qui s'habille aussi, mon petit. Comment dire? Tant que vous avez biso d'esclaves, tant que vous avez la colonisation, vous avez la Bible. Akana livre musuti akana bible ba missionnaire bazakati na ba fin fond ya ba village oui que ba sango ba boti ça ba maman à l'époque oui donc tous on a appelé moi si ma pour comprendre niveau place tozali oui donc ba sango ba akana bible ça veut pas dire que la personne qui détient la Bible est sans sang. La Bible est en Afrique, et c'est un livre méconnu, la peuple noir. C'était le blanc. Après, quand nous catholiques, protestants, quand ils ont protesté, la Bible donc ça veut dire David non. Moi je n'ai pas écrit la Bible, je ne rentre pas là-dedans. Mais quand la place le livre déjà tant que quand on a continent et quand on a masquer biso ba yiba biso. Donc ça veut dire tout qui est une église, il faut une bite dans que c'est une église. Et puis il faut bato bayaka na Bible na livre wana bana bango basantu te. Par contre yo nde landa makomi oyo eza akati po lelo tozo reproche kake pasteur abimi na mwana mais mwana na pas ko sauver pe pasteur quand pasteur alinga ki ye yalo kwa mwasi libala camarade mobali no ina ndako au fino miso obi ko kozo msena nzela obi bien sûr libala pourquoi au final miso omoni ko sauver libala mais ce que so lali na camarade mobali nayo oyoki bien muvandi na ye muvandi nsima nango ekobimisa na biso bato ke camarade mobali na nga ye moto alinganga makangu yanga libala nange kufa baobenga ozoba lelo omona yebisa bengo omona kini bana ba 20 ans boza bango bana bapoto te bana kisasa bamayele bana biso mosika makasi. Donc, il y a moins de place où on a moins méfiance. Pour me dire que cette fille était naïve, pourquoi je sais de quoi tu parles. Et qu'est-ce que je vois dans ces pays-là? Sauf qu'il y a une boîte, na kin, on peut terminer les solos. Sauf qu'il y a une boîte, na kin, au continent de Mouassouma. Mais autant que tu as mon amour, au ta bana miki ya bachel baleki na mibalo ba ya lukaboko makangu na mingi. Voici comment on a Bondumba Oezana qui s'assane, c'est nous fait gaffe. Bissotan Tokola, moi j'ai presque 50 ans déjà. Tant que Bissotan Tokola, moi on a 20 ans mis sur Maïma Yoka Soum. À côté les malakats, batata la batuna bilonité. On a 20 ans à l'élotri. Moïse Mbi a commis un péché. Ça nage que lui avec son Dieu. Mais c'est pas pour dire aussi que la fille elle est sainte. Moi en tant que maman, moi on a 20 ans. Au sali sex tap au mi filmé yo moko mutakala samba tia mundu kina mutu ozo ningisa basoko o tine ya mobali non ngana o défendre ote ye mo mutalinga kiko tanti so le biko défendre moi na place on ozo aider ngana o défendre ote moi na kokiko zo photo na mutaka parce qu'il a fait ça de son propre gré. Il y a des responsabilités partagées. Na âge nous on a bien nos occasions aux ça ma soko balusi on dirait aux ça la striptease puis au tindel mobile aux occasions mais nana na 50 ans na te mobile amona na mwinde opéra comment elle n'a pas pu avoir honte donc bana qui ça ngana ko défendre na ngali nchu mwana poto mais bana qui ça na désolé na défendre te Bondumba et yana qui ça pe ba parents bazonga sima bana mtu balesa bango.
Facile. Mais Nicolas passe de maman. Même Bible les autres bakutu kozangi ya lisumu C'est quoi on a dit maman? Pas c'est les trop. Okoki koteka mokonzi na hotel kwanzala. De maman, yo so babongo na kacho parole te olo babongo po yo zali awa. Mais kuna ya ndenge mon côté yaya. Bana vraiment. Je peux te donner un exemple ici. Ouais. Biso tote tout ça. Au moins les parents faut la kisa mwana ke. Biso parents na so ina monter. Mais parents faut la kisa mwana ke soki ya kolia ezali to lia. So ezate to lala. Tobuka mate mboka sina poto to souffra te za circonstance te to souffra mais dans des mona bango kuna te vraiment nga pona wana moni bongo ande mo te ya poto za makasi po mwana so akotelo na délinquance obimata aussi mamundu ka nduboma bato ya kosa bilanga na sima ndako akota scam de carte sima oteka ozwa dero biso za kokena ba gratana na classe oteka ozwa argent de poche après ça va galer quand on était en école mais ne qui ça échangea et ça qui ça au bien boyer ba quitter cette fille là elle aurait dû aussi comme Moïse Mbi alinga qui est aller se confier à sa mère. C'est ça un enfant qui a subi une bonne éducation. Quand sa maman tala pasteur wana na kende kuna la biso toza ko la maman bino so ba tamer mo na ndela ya ko la tsanga o mo no zo ya mba na di o mama papa wana mona nga pesina dio soki mobala te mission na ndela ko solo la te nos mamans nous disaient ils étaient pas riches mais moi non zo que l'église na ba parents na ye pasteur Paul Lingayo pe au bon secret non dis-moi qu'il y a un problème. Dis-moi qu'il y a un problème au sujet d'éducation. Il y a un problème. Moi, je trouve qu'il y a un vrai problème. Oyo, babaraso qui monte le pays, il faut que on a assez. Mon devant, ma monte, on a assez, c'était Eliane. Tant que Pater Mbi a ça qui avance, il aurait dû se confier à sa mère. Eh, yaya. Même il y a occasion de mobilité. Nakatu malobate, au son que dans l'église, Yaya, on cité Bethel wana. Ouais. Naolo bango parce que cité Bethel wana. Avec comme amunene bon ngana yeba nguzana mukie na basili. Ti lele comme cité Bethel ngana libo ngake na na l'église na ba binzani nzambe te l'église non so na ba catholique na non so ngeta la ngate moi je prie chez moi à la maison et je pars à l'église quand je veux. Mais ma parents il faut même pas contrôler banana on a kamwe ka mama na mwana nazo abazemi ayebite ke mwana nazo abazemi mwana nazo la tseba watite mususu pe oyeba te ya mama mususu mwana mwana la biso te parce que abilité même na photo ezala rapé hein mwana juge mieux yebite hein oyebi yo parents yebite parce que abilité ba mususu ba bela rato yebi même qui sakolo eloko ngoti yo contrôle mwana watite tunanga nini neti ngai mininga na nga moko mwana azwaka zemi mwana nguta bota mama nazalaki te azali na kisasa mwana wana nzoka azalaka deja na zemi kuta ayebi na ye te akeka pa médecin ya biso aza na zemi asali déni de grossesse ozo comprendre non ça existe yoka te kasi yango mama yoka yoka te yaya yoka wana azopesa yo exemple mwana wana siko mama nazalaki na ye bien mama akepe kisasa bien atiki mwana na ye bien après un mois mwana azokende allo ekati bon balandi na biso oui on azwi double allo azwi double appel ouais soka zongi totiki ndeko mo pa bande obenga biso ani te soka ko bobenga opinion na bino tozo solo la eza pour mboka na biso en tout cas biso toza poto solo la toza ni pour Moïse Mbie ni pour la fille nous devons être au milieu poto e ba ko échanger tozo biso pesa maele entre biso na landi mama ndenga lobi na mamsusu et na mamsusu quelque part ndeti ngana pesa faute ezala côté ya papa Moïse ezala côté ya la fille en tout cas faute cause à partager na sens ne quelque part peu maman da lobby maman ya mwana échange des fois les appels mingi na maman congolaise échange apenza pas trop na bana na bango ozomona c'est échanger bana musu aloba wantu mage awa za bien za nyonso omona lobby ne pété
Bon, on est là pour une question. Ma mère fait une question, moi, il y a siko. Siko, Moïse Mbi eti abandai kobimana la fille. Est-ce que Moïse Mbi a fait sa fille en ambo, on te pompe fille en que sombe lamba, maman n'a tout n'est bon, siko, tant à sombe rabiloko. Ponde tinga pena naza conscient que M Sousou, na rose loko, yo loko ozu wapi. Bah, maman, bah, tout n'a qu'à. Maman, c'est vrai. Oui. Ekataki, tokataki te tobi tokasa ko zu appel. Ozomona. Pour maman soki Moïse Mboya apesaka moi simbo. Ton mwana ye na mbongo na ndako asombe loko. Maman fo yeba mwana nga sombe loko azu. Te kano mambakala siko te to soto sala ne. Maman. Te ya solo na biso tozo présenter émission. To solo la na ndenge penza ke o ekopesa biso nyonso mayele poto kota na kati ya buzo bate parce que ba makambo pe ndezoleka e bo siko supposons soki peza peke M sope mama yeba ki relation et comme il kambo grapo ba Moïse aboyi na mwana ngo allez tolie pe cop na coin maman sali na yebi na ngelo côté ça peut arriver maman non parce que ça va moi na te nga par na eza boy nga ko pisa faute oui na Moïse parce que il fallait alula kabango bongo te si il faut pas la sika bale nga na copine nga alimbisanga na tangi kombo na ete ma copine je t'aime toi même tu sais nana copine nanga aloba apenda ke yesoka moni Moïse Mbiye il faut abima na Moïse Mbiye il faut abalaye mais c'est normal ba bo jibe ko baloba ko Moïse Mbiye baloba ti to yembela nzambe c'est la siko yebisanga mufi ya bongo soka ke l'église Moïse Mbiye démarche ni oya na kati église na bien et le koni a engagé na kati église supposons pe Moïse Mbiye azape mutu ya ba défaite à mabondeli te to solo la ndenga bien maman abala na ba défaite ya ko telete wana abala on a problème te mère fa so koti na bible ya ko fo ba bande ko foto tanga bible ko to konsamate so koti na kati ya bible zo na ngo koloba te ke obligé fo mutu abala nga pena na tanga ki fo na prochaine émission to ya ba passage public to et c'est ton choix. C'est pas obligatoire de battre la Bible dans le Congo. Moi, il faut qu'on là. Non, la Bible. Quand il faut pas ça. La Bible, on a ça dans l'union. Pour quand on s'est préparé à quitter dans le passage biblique, la prochaine émission, tu regardes au Tchang. Et ça, obligatoire. Et ça, obligatoire. Si tu décides de rester comme ça sans se marier, et ça permis la Bible. Et ça, obligatoire. Mais c'est vrai, la parole. Oh, mais maman, Adam et Eva, si il faut autant la Bible. Il y a des choses même auto découvrir dans la Bible. Même moi, j'étais bouche bée, je ne savais pas. Et Zali, non, ça va pas ça, Joanna. Maman, continue, non, bis au 6 après. Maman Fatou, tantine, on a yaya, et non, colle à Kala, pour moi, la jeune fille, yaya, maman Fatou. Na yebi na ngate na bina oki mama na musu pe ndenga intervenir on dit biso toujours intervenir biso ba tongole to kenna na ba sentiment bo sani ko analyser réalité ya likambo Moïse Mbiye aza mutu aza nzambe te Allô tozo ko mama Moïse Mbiye aza mutu aza na ye nzambe te soki babimaki na bango babima na bango mais pourquoi makambo ne au grand jour il faut to ko na ko eba ko bino bozaka ko bima kala pourquoi lelo boye ko ebisa biso pourtant boaka ko bima boye ebisa biso te bozaka ko elengi bino mbale bo sale ko bona bino ko bozaka melengi biso mo ezaka melengi danger lokola wana ezala ate o sa lisumu mo ka bien siko tango bango baza sa lisumu na bango mibale pourquoi ba ko ebisa batuté donc bazana eloko elekaki entre Eliane na Moïse yango wana Eliane alobi bon toi maintenant attends tu vas voir je vais te faire payer na éviter makambo ouais tokomi na guerre ba vengeance biso tokomema mate tomema nde nini na tanke baparent nga mwana ngo bombelanga baseko osali bondumba na oyo botitititi yaya oyo komema nga akesamba nga okendanga te ngai ko na okete bana nga so babanda so mama so okende te nga okendanga te déjà okisina soni nga no tokenda na église nzoka yo saka bondumba na église yo okenda koviona pasteur bosaka mambo soni
Après, il y a comme manga. Nga na okino revendiquer ni. Ponga na sita mona batu, avant di kande tantino lobike, avant di penza di na za pe na dessert na mongo. Soki atali maikalambai. Abi me o pengu sangati. Abi si tu mungu ni na imoyo ka onte na opengwa. Ya. Bazan batu, bazan batirons, les mousso kali Moïse mbi on a nga la lisa misu boyo mo mi kufeli. Opengwi. Opengwi. Pengu po kebo ye pa muto ape chope makambo. Misuta mo pesa na makambo biso za la kite sa nina. Siko to bosa ni ba pasi nyonso batu ba mona na kisasa ya banzala ndenge tantine fato alobi. Batu bazokufa na bamama yemo bibembe na bamorke bamatisi yango ebele wana bosali yango badirect te bokangi YouTube mpona mambo ekobo pameno kasi bandoki te omonde basala te mambo bien omosu baloba te kaka oyo ya moto esimbi vraiment place nyonso okota na YouTube kaka yango bandoki bazodécourage bato bosambela nyonso te bongesu baeglise te toka eglise te wapi po boloka bato bien donc soko okie na mama ye mo wana otali bato te olobi no nzambe kito osala siko yasa okende mpa moyezi mbi baliaka na baombonga mabonza baombale asomelaki mo mafuta apakolaka azovivre ne bien asalela ye soki société soki ni yaya so bayokani te ya biso nini na kati ntango baza koyokani lia na ye koyebisa biso bayokani te biso za banike te sokosala kisi na na jalousie bobundana nango bino na bino boya kotiaka bato te boyena bo non ce sont pas des saints vous avez fait vos bêtises Eliane Moïse Mbi assumez vos bêtises et laissez les gens tranquilles réseaux sociaux bien ko réseaux sociaux ben aya kopanzana na kisasa mwana aksande batonda ina tribunal bandoki ba mama ye mokuta et puis balingi likambo esila te bamona bien continuera kaka balingi esila te ekontinaka kaka balingi ekontinue kaka ekontinue kaka mpo baprome ezalaka boye bato balala bato basambela su te bato balala na mambo ya mboka te balingi bongo te kaka mambo ya mitaka longo me moto abengi tindelanga kondeno tindeli ngai te mesi kwasi batindelo nini osala moto akala motu nini wana baloba te epuis bazomona yango bien ekontinue boye kaka nzambe vraiment azotambola na voiture soki nani wana mama ye azata aza na pyjama akoti na taxi nga bimemama ozwi mosala makasi so bosala bo mpo na congo me bibemba nde pola na mama ene ezopola te bango bato nde bakufa na beni bango baza kuna te bato balobelaka yango te bakanga bato bafishi na mama ye moke baopesa traitement te balala na bambeto eza na badra mais ozobebisa énergie no na lisumu bato bayoka elengi moïse ayokai bien fi wana mpo ayokai ne bien tobi makambo aweli te et la fille veut faire payer moïse etali bango nzambe alimbisaka vraiment makambo mpe esalika en pleurs parce que moïse mbi azali moto ayebani batiaki eza bongo te eza nzambe ya karine eza nzambe so otemi na makambo nde moto akoyede te papa sayelango ezala popo ayebani te eza nzambe atelemi te tosololaka bien te mama omoni makambo tomono moïse mbi asagoyaya soki aza na bonzambe tozongi sikoyo na bible soki aza na bonzambe nzambe akorevele ye toujours oui. So Moïse mbi ana bonzambe ya solo. Malgré lisumu ne nzamba otombola kapo atombola bango nyonso na Bible ba David ba nani atombola ba kombati après ka ololisa yo. Soki misala pa malamu eze ebele kotombwa makala. Kasi ama tolobi soki aza na bonzambe na ke soki. Soki aza na bonzambe. Malgré lisumu ki nzamba otelemiseka.
boka nzate nzambe akotia ya genou te soko oza na elembo ya nzambe ofukama te aotelemisaka bango solo mpe eglize mpe bato batondi ndenge yo moko olobi mamoza na bible soko oke kuna david abomaka soda na ye abomaka soda po azwa mwasi na ye oke kuna moïse abomaka égyptien okei kuna kuso kuna ayibaka lipamboli ya moninga na complicité mama na ye alandi ye poso ya nyama oke kuna abraham akezwa mwana mosala na ye po abotisa yaya nga batombola bango kaka bible eza c'est un monde très compliqué oyo biso jugement ne ekoki na biso te soko aza ya nzambe ke nzambe ye moko ayebi koma il sera jugé soki aza ya nzambe aotelema kaka soki mpo asalela adiable sangage ke lui mais vraiment nga nakomosenga mpenza tozwa pe bato batokota ta totala makambo mosusu tosokola makambo mosusu parce que bazwi loko esprit ya bacongolais bakangi yango nelo moboye yake sa distraction ekoti makasi komi kaka yango essentiel totala sute atoli bama mosusu te ombosoni bana na biso bakoni baportable kaka yango wana kaka yango bao bayebi yo kuna siko nde mote ya mwana tiaka vos églises dans les Congolais regarde ce que vous faites c'est bien l'église là regarde ok pa basango ape ba pédophile mais écoute ok what moi ça na côté ne za bien ya eza compliqué ya ka yo motanga bible comprendre 500 nzambe ko ya yo yo croire ni wana c'est tout vraiment et on soma kati eza na mote to boma mako okuna za na bonzambe ya que Dieu qui sort les cœurs de l'homme wana bonzambe batele msunga pe na saka na masumu mtentoka na butu ndoki munene na lokani konyasi ye moko mutu ayebi mitema na biso ye moko nzambe ka mutu ayebi yaya moni mboka na biso ezo avance te parce que toni kotelema na futilité na puta makambo esalama te baviole mutu monaka balobeli yango na tebe tututu mais soki oke na mosala okuta lisolo yango te non jamais beaucoup na musala bobo bandi hier t'avais regardé la télé tu sais gna so bolo bele on l'aime sur la pause superficielle beaucoup na musala biso bombi biso tima oboma mutu tango moi mobalo aussi mukende akufa ke menga kante banotindela mwana nembo ntili lo bato babosana bango babosana kala wana moi ce que tozonge pa bango bato babosana donc ngana éviter si on fait l'émission, c'est toujours le bienvenu, on aura toujours le temps d'intervenir. Si on a un mot à dire, on le dira toujours. Mais, quand ça ferme, quand tu as la bonne cause, quand tu as la bonne mère, tout ça, il faut le bien. Au moins, il m'a déjà dit que je vais cumuler tout le monde, les balles. On a dit que tu sois belle sur la publicité. Vomi kuto ovanda na oyo moke obala poko talifelo. Mazobo sanake, obala c'est un choix que toi t'as fait. C'est pas une obligation. Mtu msa lingi na ite, yu mwana soko bali, na balkande mama apene la ke bali sa mwana vanda en États-Unis, ana mwana muki, ozo ke pese mobile mukola vanda en Afrique. Mobile ke manga jone zai dia boué n'échec. Mwana pota 18 ans, obali se tata lo kwa maika mbai, wasi ba mwana libala. kasi bapekisa yango yoka te mwana ye moko alingaki te mama kasi mwana alingaki po bango na ndenge ndako na bango baza kotia banzembo ya maikala mai baza kopresente star mwana monoko abala star ya congolais c'était quoi le chef ce mariage là il n'y avait même pas discuté bavanda te c'est le jour et la nuit pene na olamba te bana so osaka misala te bavanda na mono bakiti baotinda bateso ouais agera même mai pondo c'est bon alamba te oui yana makamsu mama en tant que baparent to banozwa mpe baresponsabilité na biso omoni mwana ndenge yo olobaki nga azaka mwana omoni nga na bapesa exemple moko mosu nga na bimi babengi nga na bapompier nabe banda bapompier babengi nga o madame mwana na yo boye na bomwana nga mobali nga bimi qu'est-ce qui se passe oza wapi nalabi na voiture nakoti mwana balalifie na brancard wana bapompier tala pota na liboko akatani nga omatai moto mais babiso bascooter na bango oh non maman j'étais pas sur les scooters j'ai dit mais c'est quoi alors nzoka bango na bakamarade na bango
barepera maison moko abandonné banda kuka abandonné ndio bakona bakamana baso bamema bana basi kunai na yo nanga toyebi te siko moko musu bakende kuna njoka bakolo so bandani ngo balalela bamukuse balandi bango mbangu ye na somo wana apanza fenêtre abima ekati libuku mais so na yebi so kena kena otike na urgence to ndima te na yebi singai na tinda ko kena na ba maison abandonné na olukani bu na bana bata batu bu mema bango kuna na okindute akenda na hôpital ye moko batunga ye liboko wana azonga na ndako na tuna kipeto kenda uzwa traitement na tuna na ngai lote mota wana ekauka obike na lobani so na lobani ka kama l'excellence cicatrice tabi comment tu me vas abandonner j'ai compris hein. Bandeko, vous partagez cette vidéo s'il vous plaît. Vous partagez vidéo. Non, partagez. Vraiment. Merci beaucoup. Il n'y a pas de souci. Merci, maman. Merci. Ok. Au revoir. En tout cas, maman uchi koloba na si bien surtout bolandi. Tous à la naître, surtout à naître, tu peux pas comprendre ici quand il m'a bezali, ici quand il peut malamu ezali pour ba point mususu maman bimisi par rapport à la fille, bah tu es relation la bonté sur celle combien de temps 1 an, 2 ans, 5 ans, tu es pété. Ce que ça même à ça qui 1 an. Déjà na 1 an on a attaque tout le monde en oiseau bomba likam ndeni bo comprendre que moi na biso azali kam. Makamu musu pe ça ndenge sale bimbwe. Eza peka malamu mpona epesa biso nyonso tu mayele ba mama ya bana surtout ba mama na bana bango basi ba mibali kutu problème ezala penza te eza mingi biso ka ba basi ba mama baye ba kopesa bana bango toli tango tozokenda ndako ya Nzambe toza kokeluka ndelo ya Nzambe asaki likona se o apesa biso souffle o abatela biso tozokende église te pona kosala koluka soki nini tobote toyaka pase kokosalela mutu po Nzambe abenga mutu na ndenge ne mutu mususu azaki musu amelaki masanga mesana komela komi place moko accident faka kufa la moniki abiki ba memaki na église basambele abiki atikali peka mbala mo parce que akutani ke na kati ya obika mona bondimi pe ekoti na kati ne donc mutu na mutala ndenge Nzambe abengaki mais ezala priorité te ke tokelukelongi na Nzambe na église parce que toi na besoin to bala po toi na besoin musala toi na besoin mukanda toi na besoin ya na comme la voiture pasteur abiki prospérité photos à banda kwa minene non. D'abord, c'est la vie intérieure. Mon lit, mon on où eza quand il faut ça pour ce qui spiritualité na eza bien te na kimoto libanda pe boy kimia et kozalate. To Nzambe azana spirituel. To mona ke na boité. Na tanga ki moi passage mon na Bible pour naza pena na makambo surtout mais on attend ki Jésus-Christ ando koyeb sabato banda poser ba question par rapport eza mabala makamna surtout sala na otoza mokili. Jésus-Christ a répondu qu'il a lobby makamu mingi o eza ya biso ya se eza ya bokonzi ya likolo te eza ya awe kotikala awe pour le lota mutu sopa kufi mosuni na esani ekundami molimo nde mutekendaka ata oza na banda oza na ba voiture oza na nyonso kotikala lango okomema na eloko te bokenda ba hôpital bokenda ba maison de retraite bokemona obi ngai na saki musala ya auxiliaire de vie na bandolo ba toujours nga fona simba nzete fona koma nibe na loba no simba nzete zoto nange Nzambe pesa nga santé makasi mais comment na lolenge ba koko na tikala ko se rendre compte na ngote na depuis bo mwana nga tinde na komi o nazalelo na tikala ko se rendre compte que mukolo soko akoli difficulté ni bazala nango so ke na maison de retraite u bando kumisa Nzambe muto chindo azate so ke na hôpital otali mwana o abotami na eka lelo ayebi na lisumu mona mokite malgré bimine na kati ya lisumu mokili mais abimi loboko etengama aza na handicap mobwe atambolaka na fauteuil roulant aza na discours na mitali naza mobimba nazobela te natambolaka bien naza bien sikoyo naleki mwana na mokia botami na nini naleki ene eloko te
Oh Seigneur. Siko yo muto tozo boma na biso tozo yoka na te makamna biso ba communauté ko to yoka na kate tozo lingana te. Siko yebisa ngai. Lobi yango peso ki pema jugement monde ba te ya biso na église pende ka Bible komi ezali. Vraiment esika no peso za conscient na kate no esika no lobi ezani. Po bana na o abota handicap yo telemi mobimbo zo lia na tongo na midi na pokwa. Et puis ba miso bazanza me pa pesi bino pe chance ya miso na vie o souffrira na yo te. Et si quand nyonso kenda ochara loboko esimbaka nango kaka. Combien de fois il faut tonisama na amour na bolingo na bonzambe na kati ya motema na yo. Po lobi pe liwe koyelo emsu to omona ka ay ya kufaki ana famille na mamba lelaki mais mutu nyonso to koleka mutu tika libanga azate. To boite Moïse Mbiye ngai asali mabe na sens que malgré alinga ki fi wana mwana la zaki soki mineur ndenge tozo yoka poto yebite to sola raponde to yo kezo tamble si réellement est vrai alinga ki mwana na âge ki mineur sincèrement eza bien te et le koto betelango c'était eza malamu te que yo papa ozo kamba lingomba nzamba peso milimo ebele so to tali bible pe bando tali sepso ke pate moko abungaki mokengeli bapate atikaki bapate nyonso akelandaka moko abungaki bongo siko yebisanga soki 50,000 to 10,000 sur un mususu oyo ozalaki na bon un mususu pe 100,000 99,000 bakei combien de fois yo bungisi milimo ya bato combien de fois détruire po des fois pe toyeba te bakambi na biso bapaster ton bate yaka bayeba pe te ke façon bate yaka ekotisa pe bato mwa ko ndima moko boye mo espoir eza lokwa muta malade aki pa aki hôpital obela so moni médecin pe sa mo espoir mobika te na obika parce que médecin on peut sa makisi médecin ça donc boza quelque part vous représenter nzambe boza quoi espoir moko ya bandimi na kati église boza bato ndeti nga na nga conscient na ko mona yo mele choquer ngate na ko mona okwe choquer ngate parce que za niveau bonzambe emso onga na koma na peut-être nga mona mi yebi mais mutu mususu kondimana eza mukie kondimana eza mukie ye azozo lokola nzambe siko tanga muni usali kamumu omona elongoli na kobanga nzambe siko quelque part papa combien de fois to boy tende mama pa uchol ba tout à l'heure ce qui oponama na yo nzamba ko pambolo parce que saka na ba David mais attention ngolo nzambe peza bolema te akolimbisa to boy te auta pe malamu no mais baloba toujours les camions sont les conséquences ezalaka donc ça on dit pour bozo baté quoi na message il y a déjà bon to si to message to yo quand to call na on siko na bolema bo comprendre bobenga kala te to zo maman na benga kiso kolingora ko kata na biso ma sala e bobenga donc voilà kanimba de bona monyo Yolande bobenga continuer l'émission parce que to déjà 1h nandambu dibalonsi abele tete mabila mabo benga bo pesa bina bino donc si j'ai oya papa Moïse Mbiye efungoli biso porte pour to solo la penza ba benga kati te nga elonga ngezani nga elonga lingi ba congolais vraiment ba mona ngo ke likambo ko sila te pona bango il faut que continuer comme ça on va kota mona na YouTube buzoba na batinda ka ba bimisa su o so etikali non nzambe ba edaka ete nzamba sa biso on libanda a continuer ko biso on libanda mais zate yango tsuki yango na teke il faut ka bato ba comme ça on soki nini non na bien modèle ba bazobenga na YouTube ba benga ba émission ya bato surtout ako benga bon to sensa mbongo ete bato na beni kuna ete bana o bazana kati mwana bana mibale ba parents na ba kufi yaya za je ko faza ba 8 ans mwana na za plus te na leki ne fait dans 5 ans ba simba na sambula surtout o benga pona bon to sensa mbongo po ete bana na yozala bien que to benga kama kamboto monika ka obiso kozana biso vraiment na ebité mwana na quand même il fallait bimisa maman il fallait boye ou bien il fallait funda afunda te Moïse Mbiye pe yo pozali papa mokambia bana nyonso omona o mabe omona o mabe ale ekomi histoire bato e yesu grave bato tokolala su te yango na kaka ekoki kosila te fo kaka yango ngazo beta sete ba kongole botika biloko wana tona mambo ebele tona mboka biso basi ba botele na biso
babotoli biso este yango na bazowela bakanga yango mpe ekoma nango ya bango bambwana nyonso bakongole bakipaka yango te jamais balobela mama mboka wana ezalaka te mboka na ye te bambwana bokoka mio te barwande basi bazwi bamutu bagéraka biso na mboka na bamutu badirija mboka wana me mutu azotelema te mpo aloba jamais babengaka nde bazobenga boye ke tosangisaka ata ba 5 euro 1 euro mpona bana wana bana bazosufri bazangi baparent na mutu azosala ngo aza te mutu asanga te mais soki makambo bato batikali mitakala mbangu en plus mikolo etomboki batie so bamosususu lelo non jusqu'où vraiment éducation nini yango baministre mosusu babandi obima o mwasi ya paster mosusu ebimi kaka lelo to makambo ekosila te le moïse mbia bakokata mosususu bakokontinue susu non jusqu'où vraiment tabilo to wana bana to édike bana biso nini ka mambo bamitakala ekomi na soni botika mpe kopiblia ata meme bozozwa mambo ya bapaster yango mitaka na bango botika kopibliaka bango boye toyebi ke nzambe mutu aosala mpona abimisa bango libanda me totika kobimisa babiloko eza mpona bana na biso soni ezosala soni makasi komona mutaka na mutu libanda boye non mage to wana makambo yango me nzambe ao makasi asala bie ndenge atia bilamba soki tozalaka na bilamba te totambola bongo engeza dega to banzoto mosusu ezala kotika boye te mais tala sikole olongoli bilamba otikali ka bongo soni nayebi te soni mboka soni te nga azokela yango soni makasi ondie ndoto yango ya ngai botika biloko wana vraiment bandeko na ngai totika mambo partageaka bamitakala boye ezosala bien te toyela mambo ya mboka na biso nanu mboka biso eza baproblème nayebi te ondire neti bazotinda bango basama mwa ndenge wana mpo bato bakokoloba te bato bakokobundela mboka te non bato bazomona pasi na mama ye mwana bato baya na pasi tosangisaka ata mbongo todelege mutu moko ake kisasa ake ata kofutela ata bato na bamama ye mwana bambongo bamosusu bakisi mbongo mwa moke bomi ye so tosaka bon de bien mais okapona moko vraiment nayebi te moi ça me fait vraiment mal na soni naoyeba ndenge na bandi ya kolobela yango te leki koleka nzambe bayedaka ete yango tia zeli no kowangana yango siko ebimi nzambe azokontinue kaka kobimisaka bango nyonso libanda ndenge wana me nayebi te vraiment alimbisaka biso nzambe mawa mingi alimbisa mboka na biso ndeni tokozwa badelivrance mpe na buzobe eleki bongo na kati ya baeglise kati eglise mpe kozalaka bongo te wana komi kwa bahotel ndenge wana no omoni ozwi oyo bato mosusu nayebi te bato mosusu neti bino ndenge ozobale mosusu oneti okotela bango yo soki eglise wana soki okekuna bakotio na ebandeli bakotio bene ebandeli bakotio na ebandeli mpenza bazoyebaka elongi eza ya mbonga en fait eza kokotela bango te ezali ke omoni na vie baloba toujours même ata leo toke na justice même ata place bango mibale baza na justice ata tovanda mpe na poto te nga mpe naza ata na porte bato ebele ta baplainte yanga kuta eza ata sakombi ya baplainte oyebi nini epa leta même ata epanza batalaka bafe ozomona likamso bokoki koakize motu baotala bafe yango mpo bakondane ye ekozalaka te parce que moto wana alobi baviolaki mponi pour minere mpa kosala likambo na consentement na ye tout ça baprenne en compte nango na justice ozo comprendre oui c'est vrai peut-être geste mosusu minere akokaki kosala et attirer mobali mpe aza na nzoto aki bomoto aki alingi ye ale balingani na bango ekomi secret mpo aza paster akoki mpe olobi kote ya eke non kobimisa secret te mpo bato bayeba te eke nango na ndenge nini na ndenge ya molomolo mais na kati omaba te mpo bango bateyaka biso te soki kuna obeteka liso pasi oyebi nde nazala na fiance na ngai towana ye mikolo tozokana te abandi na kotuna na baso osangisi nzoto komeka kutu te komeka te banda bongo osangisa nzoto te mais pourquoi bango baosala yango deuxième volume toza na sujet deuxième sujet tobimisa yango te mpo sujet moïse mbi eka tobandi mwa ndambo ekeme oyo tobombaki mpo toloba lelo tolobi yango kutu nanu te donc esalika mwa moke tobimisi mpo tocontinue te tosala tosangisa nde bambongo toyede babola na biso bazosofri kuna totia vraimen mbongo ko totie mpe mbongo totie mpake mbongo oyo uniquement esesa bana tomona baomona pasi wana mwana ana parent te asimbi moninga mbula eyobeta asuki azoyeba eloko asala te ole tosangisa tobenga mbongo omona mwa mutu ko omoni baza 1200
1200 na ligne bazosenga kaka etindela ngai te mutakala ebibi nanu te mutakala Moïse mbie posala mutakala Moïse mbie nini okosala nango nini aposo otali esali yo nini eza ya ye yo kosala nango sikoyo nini bozosengela ngo nini botika makambo kosengela bamitakala batata bato ya paster bato botika aza mutu akwei nzambe ye moko ayebi oyo akosala na ye nde mosusu nzambe asali popo atombola encore plus mais ye kita ye moko sikoyo ayebake oyo ngongo oyo nzambe nde moto arevesenga po parce que asalaka na ye yango balobaka kokoyiba 99 jours oyo etikali seconde % ekoka bakangi yo donc ye moko kaka na nzambe na ye alela kaka akota mabondeli ye na nzambe ne nzambe ayebi ndenge akosala na ye nzambe aolimbise mage oyo biso tozoloba oyo tokondane boye nzambe ayebi mpo eza bato mpe ebele bazwa mpe lobiko na ye mage ndenge biso bato tobosanaka na biso tobosanaka wi apartir banzembo na ye lobiko bato mosusu babika bakendanga na babika mpe bazali me foi na ye okende obiki mage azosala mabe mage azosala mabe mais oui Karine mais oui mama yango moni l'église biso bandimi toza kokwea parce que tokasa lobiko tozwa na maboko ya mutu non maboko ya mutu te mais à travers ye aza wana ye azosala Karine ye aza wana azosambela foi na yo bien sûr foi na yo mama oyebi kosambela kati ya ndako yo moko bino moko osambela kati ya ndako boza na kati église eya ndenge moko te na l'église on va prendre sur les musulmans plus que ce que tu mona ndako bolembo et tout bokokutana pe na église bovandi pe belé boza pe 15 na 15 wana ya musu pe ka 5 bana bonzambe asolo 10 wana ya kopula obibi tumbo bozango on a mondo adakaza boye na zalona ba témoignage ata ya 50 millions de témoignages banane on azanga boye donc na yebi de quoi je parle. Kokuta en église, oui, c'est bien beau. Eza mabete, mais tokuta na yeba ke nyonso tozana kati église batona nyonso bazana bonga te toloba pete ke to rejeter bon ba yepe po ba bongo pe mingi pe baza po ba bongo na te baza bonga pour nous détruire te po me alite men nzambe mo kuyebi na bato na ye nzambe mutayeli ikona bato mabe aikona bato mabe yoka biso soki aikona bato mabe yoka biso sosi donc yango to juger pe Moïse te po biso tout doit te oyebi nini Moïse aza yoka la part des choses te ya Moïse il faut koloba na ye kaka il faut koloba na ye avec koloba ndenge avec koloba non alors arrête un peu là koloba et comme les rendez comme il peut son moyen te tomber pour kata parce que un peu comme 1h30 2h le but ok misala et tout kala te tozo kata na biso moi parti au bon non eza Moïse aza oye batongo donc tolobaki ndenge komaki bachange bakona mosusu mais au départ baza baponami parce que soki oza moponami te okotema te osama mboba oyo basalaka wanaezaka moponami te kwatelema non mama Karine aza moponami nyonso aza moponami aza moponami po atema liboso ya bato ateya bongo mama Fatou mais oui il faut azala quelque chose na kati no bato bele po abongami mpona ye non mama Fatou il y a des gens akokende mpe toza na bato ebele tomona ake mpe atangi bible ayekoli bible akangi makambo nyonso ya bible na motu aponami na ye te aye na ye po asala commerce na ye ozo comprendre tellement ayebi bible na motu aza na facilité ya koyeba cerveau ya motu ndenge ezaleli mpona komanipule ebele basala bongo baza ebele na Congo en fin de compte basala bongo yango todécouvraka okuta makambo mabe batami na se ya bible ozo comprendre makambo mabe batami na sa bible ce qui fait que au moins en fin de compte église wana ezalaka tombe ozo mona ngana selon nga onga na koloba na kati ya église ko etambola bien soki moto aza dirigeant église misu na ekenda na ona mbongo te ekenda na mamba basi te église wana ko atabo ebo matie etambola ekokeli liboso parce que moto azo diriger église ale na posa aza esprit neza te ke azwa mbongo po amibongisa esprit neza te ke akuta amoni bilongi ya basi azwa o atiki église wana ekotambola mais église oyo moto ye moko amitala no il faut no ye alata atambola voiture a bien na pesa exemple bolimbisa na ndenge mabe te vidéo au TF et filmaka à l'époque
mondimi na kati église à papa pasteur Mokunda aye na moi naza ko bela ba oluka $100 je crois ou $100 pour ba soigner moi nana pata ye na kati ya lingomba esika wachaka mabonza tous les jours papa tozoza na ka $100 pour ba soigner moi yaka to bondela onzambe ye moko ayebi akosala moi nana zabi moi parce que to cholisa loba nzambe to cholisa kombo nzambe parce que nzambe wana ye mo papesi bato mayele médecin pour ba soigner siko yo pate o ayaka mso achaka mabonza o pa yaka yo kaliloba o pe msusu soki ndeni mais azui pasi elo esikani ya liboso ko lakisa bonzambe avant no bandimi ba yo pesa iza mutu azana liboso ye mutu face Alexander bolingo Alexa bonzambo iza po abatela molimo ya pate wana siko yebisanga na mamba bongo to loba bonzambe mutu ezotambwisa to mosuni mutu etambwisa balingi nzoto vraiment nzambe bandeko en tout cas si j'ai auto continuer yango eza penza tellement mulai e fungolela biso ba porte poto sunga na biso nso po mutu moko akokiaza te bato ba monike likanisi ya makambo ezali numéro ya téléphone o to tu kopesa ezali 07 53 38 95 99 bon contacter biso na journée à tout moment to yamba bino to yoka ba idée na bino poto koka kosola vraiment parce que les camions se sont nzambe pa linga sala les camions na kati ya communauté na ye il faut le camion boeko ya poete ya biso alors moi je crois makambo pasteur Moïse Mbiye et kobimisa la biso penza tala ba dossier ezo continue kobimisa ba dossier ezali to so bon landa biso c'est vrai toza pe na ba chaîne ya YouTube maman Fatou azali na nini Fatou Lunga TV ceux qui peut bokota poto linga pe to sala ta YouTube kuno bien na Facebook pardon live na Facebook to YouTube ngaso bingo bolandanga na tolinga na TV na YouTube omona to sa ba live to so la makambo o ya biso ya bangomba même ya ba vie makamyo so parce que to za pe na ba témoignage ebelo e ko édifier bato ke muto ayoki estindie pe emso ando tambula monde mo boy azonga ba témoignage ezali ebele na ndenge ya mabete na ndenge to finga bato te mais to sunga la po mutu mona kati na biso abongi na zate alors lokwa repoussani lobi na tongo misala toza pe na ba rendez-vous makambo ebele en tout cas nzamba ko pambola bino nyonso tout oyo bolandi biso oto partager moi muke na sur ata liloba moko mibale et ko sunga pe bandeko boza kati ya lingo boza ko partager vidéo te pour bandeko na biso mususu balanda ba prochainement tant to ça la vidéo ba ko kolanda biso to partager encore ensemble et puis esika biso to sololi obo monike to lobi mabe poto apeka bato lokwa abino to apeka lokwa Moïse donc to ko koya to ko zala vraiment ezali boyebisa biso bolimbisa biso esika oyo to tengami po munoko boyebika munoko nde ezalaka bolimbisa biso alors to lingi bino mingi na ebite so maman Fatou azali kamoloba en tout cas voilà nga sete na obetaka ke boti ko partager ka ba vidéo mitaka la bo monsieur bisu lelo to boyi tata na mokolo ministre soki ya nini wana biso so makamna o tsaba na libanda bazoloka biso to lingi yango te botika biso mabana na biso makambo ezo sa soni trop na communauté na biso pona ba africain biso ba omona biso webi ke ezo sala bien te totika bio partager ba bio na Facebook oyo Facebook eza biloko oyo réseaux sociaux eza bien mais eza pe côté musu mabe et au bon ma makambo ebele et pe bon ça makambo ebele mais en tout cas tout ça on va partage boye so ki to partager makambo beni boye kozala bien passe bande na biso mwana ki ça so to partager on boye kozala bien so to lukela bango ba mbongo to za confiance ba mususu otoche pa ba tata mi balé 5 ya confiance to sangisi mbongo bino bokende bosala bo aider bango bokende ceux qui tozakata tous les mois bien tous les 2 mois totinda muto okekisa sa afuta bango mama ye bosala ne bato bakufa bango mingi te changement kokota entre bato YouTube modèle bozo sepela bango e continuer bozo mona ngo bien bato ba commenter ba bosambela bino soute bolonga ba église basambela te pona ni basambela te webi combien bato bazobika na kosambela wana bolemba na bino te tosamba biso ka nzambe mutu azaka mutu ba décevoir na biso baka bato po bazaka ka bato baza jiso azaki senzaka ye moko nzambe le reste wa biso bato ocha motema na ngalobi na décevoir yo yango no mona bato tema ba tie motema mi pa Moïse Mbiye ba déception suko ezwami donc aza mutu il faut basaka mabe mais mitakala nde to boy botika opanzaka mitakala et ça bien te
c'est la honte. Toi, na ba yaya, toi, na ba leki, toi, ba maman, ba tata mwasi abana, ba maman leki, bo soni, ezo sala bien te, malgré toi, rabilo, on a nzoto, mais, sur la tsango, mwana mona, et ça sous soni plus. N'habite sur une boka soni, te, nga, ebite, nga, ino, nga, pona, nga, zoki, na, mona, bien te. Yango vraiment lobby, surtout dans le canton, on a ke musala, tout le monde est tout me repartager. Ouais, tout ça comme donc lelo déjà. Nzamba sunga biso to meka okota kama malembe to pesa ba idée so moni ke place to bi mabe ko banga na ote commenter ne ko finga ndeza bien te ko finga ndeza en éducation mabe wana o lobeli ka so moni ke na lobi mabe ane boko je biso kaka o bengi ko banga na ote loba na yo ko kasete to katelo téléphone so ke pesi so remarque to katelo te to yamba na bolingo nyonso kweza bongo lobi vraiment les na rovanda ngo mabe ya choisir na raison place yo bien te bozo ka vraiment bande konanga c'est ça, on vous aime beaucoup to suki wana o en tout cas bye bye bye. Ciao, on vous aime beaucoup. Bisous, bye. C'est où on fait là? Ah, là, c'est là.